Manda chante, faut beau plus ça leader. Manda chante za leader na biso te. Manda chante. Il fallait dans des chantiers où il coule. Maman mandi zo ba ta chaque fois sur l'équipe d'émission. C'est quasi parce que et qu'on s'en attendait parce que bino botikala na banzembo mutu batike l'orchestre yewana. Yenda za ko azana ko banzembo mutu batike l'orchestre yewana. OK c'est ni na ibi ko tindi ba beta. Manda tala bango jumsuna nini. OK c'est télévision. Majimbo moko tala bango jumsuna ko yemba ngote. OK c'est ba que grand chanteur ça ko yemba. Ba ka chanteur ba ni. Tuzalaka ndi ba fanatique naye na vocal naye moko wana wenda kenda uzolaka tuzalaka kwa fanatique ngana loba ke soki ngana zalaka benga kisayi tuzalaka nazalaka te nazalaka na ngona na ba master tuzalaka d'abord OK c'est côté de la baisse parce que tant la kena ngona na soliste OK ça ni ko robita sous parce que tant la kena na muki donc robita sous robita concert na ba tu ba yebi na tshongo bana OK robita concert opener na la muki man la chante porter ko kama kambo la te biso to ba ya ndwa ya yebi makambo na ko kama kambo la ya yebi suika wana ya yebi makambo succès de ngamo na ya yebi makambo succès ngefeza ndengini oui c'est on a notre loup pour tout sur la siko na bato bota la biso ngana ibiki ngana na succès makasi succès de ngamo. Nous vous souhaitons la bienvenue, chers téléspectateurs, dans Congo Esengo officiel télévision, une émission caractères sociaux, culturels, qui vous informe, qui vous transforme, qui vous donne toujours les actualités claires et limpides. Je suis Jean-Cy Luonda, attitude égale respect. Aujourd'hui, sur ces plateaux, nous allons recevoir un grand bassiste, ancien du groupe OK Jazz, de l'artiste Lutumba Simaro, affectueusement. Nous présentons toujours nos sincères condoléances à l'artiste qui a laissé de chefs-d'œuvre. Aujourd'hui, la République démocratique du Congo est fière de vous. C'est un artiste totémique. Voilà pourquoi aujourd'hui, nous allons parler de l'artiste Basilico qui va mettre des titres qui sera disponible bientôt dans toutes les plateformes de téléchargement. Il est dans nos studios de Congo Esengo, officiel télévision. Basilico, je te salue. Bonne santé. Kitoko Jansi nous avons ouais, makambezo kende très bien. Toujours bunda sauf karaki to sepeli a tourner déconfiné donc c'est-à-dire toujours souffler. Pour que tout fonctionnera là-bas dans nous les c'est nous beta ya te kendule 18h 20h mais on tout comme tout zongile tout ça là c'est-à-dire makambo ekende bien. Saint-Valentin le kende na mona ba rouge ma chicken ma bleu. Saint-Valentin la kitoko na beta ki bongo na salle moko benga au salle polyvalente na Inga et pas papa Iber donc merci les cas qui bien on y ba cadre salle qui na ko la ba généraux ba député ba salle qui na monde beta ki ba linganga ba zana mboko les cas qui bien donc tout ça na ambiance moko ya ba responsable quoi. Nous allons parler de Basilico dans la peau d'une autre. Ouais. Pourquoi on a Basilico dans la peau d'une autre on en est là. Baza autre na baza déjà donc ça dit tout. Autre ne sont pas Vesimaro, na autre na to mona Pepe Ndombe, na autre na to mona Joski Kiamukuta. Parce que la single on a sali, ils allaient au moins des chansons. Rendre bango hommage. Oui. Parce que tu as envie déjà na rendre bango hommage. Donc on a basé nazo présenter kaka ke musique on a zo beta o rumba on a zo beteza c'est na yeko lango ya bango et on a fait bango hommage il y a 4 chansons là siko et obimaka ils ont bimé le 19 mars. Pourquoi le 19 mars? Parce que dans les jours vieux Simara Botamaki le 19 mars il y a pas le 29 mars la préféré na bimisa un jour wana et ça va jour au anniversaire avec Simaro ba jour donc les 19 on est le bien makambo ebele quoi. Voilà, et on a préféré major là. OK. Tout ça la rétrospective ya mukie to laver batou mémoire Vesimaro a recruté encore. Bon Vesimaro a recruté ngai na 2003. Nana memaka yo to Vesimaro mtera vers yo les gars ça dit avant Vesimaro na beta déjà. Na vampire bakuba na bet na DBST. OK ko beta wana est-ce qu'on a bino mibali na na ya vers muninga ngam na ka veri ça dit kokoba na biso mama poto que son âme repose en paix toujours
ye mutu naza kobeta matolo nde tolobaka kobeta matolo ye azalaka na nzembo mo wendo ayembelaka ye Marie Louise mpo komona ezalaka Louise Nzembo sikoyo nazala so ndenge nasenga mbongo ifo nayembele nzembo na Marie Louise ye solo ye ngai na yo so aza so beti bongo abo moyibi so sepeli apakoli siko atunanga boni orchestre nafsi mikolo nazobeta te parce que totako rate poto na président nanga ex président nanga Aimé Bwanga place azali na pesi mbote solo na tese torataka poto moko wana to bakangi ba vivre ça normal be danger talaka to batama na pale 8 mois kababilamba oui baka vraiment d'accord biga ke bilamba poto ya poto to kabilamba et ça la peke ko pa ngope rataka na roto batami na pale 8 mois boulou ezati tant de zones ngi ba pale ba msuku ba ke dabu voyage ba tu si ba ke to voyage ya ce talaka chombo ba lia ke so ba chombo papa ko so mafuta mu ba Carolite CP Carolite to beta kaka alors tant ko pesate na ebisi ke na sur la mouvement na betate maintenant boulé na kindi quartier latin ya boya kina kindi quartier latin pourquoi na ebité na ba raison mususu comment à la moment moko boye régime a prêté Chanzaki alors maman ami badaki ba bana na quoi ba maman Koffi Olomide akomaka na kira batali suba quelque part à trahir pour musique na pas dans musique 100 kilos dans ça la réunion chez Bisso dans la souci mat dans l'époque numéro 3 dans ça la réunion ni sali ki maman ami akomaka otali suba et bien déjà moi j'adore ki kiri ba boaka ki pe moi pembeni pour régime Chanzaki suba zwaki ça soit pe makina alors on a proposé que ne pona boya bikunati c'est minga mona kota bengisko maman Germaine mwana na mibale wato kufa to tikabiso abengi abiyom to kopera bela lutumba zwelanga jetu kino tikela ngayo abengi sima wote nazo tinda mwana na boye aliba dri délégation mo te braza bangonde baye na ngati papier sima tant on va présenter na sima relo kan busalo ba na ngai l'orchestre na e à travers na bana mikete mais le la maman na salela bango mingi bienfaisance donc ça dit il faut dans zala et tu as venandi au banjembo nini ya biso yebi yebi 3 chansons on a yebi 24 chansons bandi mate chama la karaba kena matina yo la pour répétition à 24 chansons beta banjembo na beta ba nyonso parce que l'hôtel a des bêtes de beta interprétation la beta ba kokota na ngona na bana OK et puis on a koti wana ba jeune presque tout ba na bana OK ngapi ka mnena ba OK ça dit la décevaki nganité mais mettez quoi dans la salle du boulot kitoko vie c'est pas mon boulot kitoko akoma bilukela la sous mutu ko dormir moko neti ayobo à la place ba jeune ba est-ce que mon génération ba voilà bana OK chancer mbala moko et bona na pesa kombo ya Basilico mutapesa nga kombo na master nga moko boy comme ni Gédéon Musungai Tour Eiffel azape guitariste do batawi ko la guitare chenga do Basilico na kati wana kombo mwana ko expliquer ngeza te vas-y on attend à expliquer ba muso ko sko benga na kombo wana te vas-y fongama te na fongama te kombo wana na expliquer ngote et boza kombo za ni za grenade o surtout za ko panza biso to kombo wana donc ça dit eza na les passettes eza les passettes na kati kombo wana ba masaka ndi ba benga ba muso benga jetu bass ba muso benga bass man iska ta Basilico donc liko wana do komba mwasi na nga kale donc kombo ya mama bana na ngisa na kati Lidi yeso alo nga do abenga kanga ya sanisina kombo ya mwasi umeke mutakufi na ete mutakufi te me déranger ma misusu pas déranger na honte le passé ne revient plus avancer muto aza sika yende ya sika ouais parce que ya kala yepa yemo ami yebi ya kala moi pe ya kala pe déjà makambo changer na nga on a ranti tango lo ba Basilico nga na liko na on hélicoptère te bo Té. Bon, déjà, on va sens peu Belair, la basilique, bon, ça bien basilique, donc nous sommes là par mer. Prenez à la rage et tout. Parce que mentor nayo, ils ont nani qui t'a appris à jouer. Bon, guitare na école guitare na cité. École guitare na cité. C'était facile na ba parents nayo. Surtout ça qui dit moto. Avant na beta guitare na beta na ba moko ya Shem yetu na école na biso ezalaka na 20 mai école babengaka Serge Batimas donc ça dit babenga mbelekiti
bavi beaucoup batanga kuna balita bembo ekole moko eza na kauka lelo ete se kuma bakanza soki mpe nini donc tozobeta deja misiki ya bale na ekole wana moto tiki dia kolala libanda ebanda deja mwa kala na ba 4e primaire deja tozolala libanda tokebeta bainter ba 4e primaire ko biloko ya bale badekore biso matokebo mpe tobeti ndule titongo nde toyozonga deja bapere bayebaki lokola lingaka ndula ngo banda kola guitare na cité na yolo mutasimisanga guitare c'est Frank Ikoko vie nanga azali aza vivant lelo epuis ntango nakomobeta guitare nayomona album ezobima du jour au jour nazaki na idole ya lofombo nalinga lofombo trop e tobengaki coach bamoyoka babiloko ya lofombo baempire ezomisa baalbum nango ale nayokoma basiste tobeti to na bamaster ebele bamusikasika place aza napesi mbote le direction libaya mosikle tobeti na bango tobeti na bakesa nanga akauka tobeti na bakesa masina après toyokoma na empire bakuba badebeste ti lelo tosuka na babana oke ndenge ozali kozwe basse no wana parmi banzembo oyo participa nzembo nini oyo mpona yo ti lelo c'est parmi de meilleures chansons bameilleure chanson nabete pa besi maro te na baplace tout oyo uta place oyo mona ata tozwina ata na vesi maro na baplace tout oyo leka mpona yo ke chanson oyo ozala robite j'avais mis mon énergie mon savoir et puis ba technique oyo na jouer la côte ça na nzembo eza na ba technique oyo peut-être kotika la genre ba devoir moro boye mais nzembo na beta makasi eza nzembo vote singa eza na album ya salle d'attente to betela visima c'est-à-dire on a beta ngamo pour faire ba mystique so ni wana obeta oti obeta guitare ba chama kilelo ya lingi to déformer nzembo no bi bisele nzembo faut pas que cela mon ko be balu banona ndingi obina na beta sang donga mo ko inspiration dans la makamunyo surtout ils ont jimba vote singa OK donc sauf quand il va ça rendre promotion bien pour avion pas dans la promotion c'est beaucoup temps on peut ça bon ça la promotion bi azumi bon atie na poche ali bo panza sango ko la ba poste no ba panza sango ya Yesu donc ya zaida simaro télévision kutaka et déjà simaro makamuni il est kaka bon. Vous êtes passionné na makambo sala surtout la musique. Ndeko bien na kaka iboso na za bongo te. Tiko pour na yo à part musique. Na la cop mususu te na sali musique na tangela kuna na Inas et puis na RTNC na sala à part non ko beta musique mon sala lisusu ingénieur de son. Ça dit to tika maka mandule. La vani na pe na studio na zu cop na mususu. Donc voilà, comme ça là, voilà. Aujourd'hui, s'il faut citer parmi bateau on a touché à bien le domaine ayo, vous allez, est-ce que Bajan nini oyo en encadra ou les le posa fier na ba. Quand la guitare, ouais. En tout cas, Bajan tout na cadra, on te vraiment bien bazate. Mais sauf auto betina bango, auto yekoli na bango. Ezaka ka Olivier Timanga, tout ça na Kojak, tout ça na Kojak, surtout auto betini to vandi trop, les Olivier Timanga Kojak. Mais sous na habité c'est pour on a natami bana parce que bango ne baye bani moi mingi. OK. Bango ne baye bani. Au format to encadra. On a format PBL. On a une église. Le format PBL. On a la volonté où en tout cas, tu vas dans le quartier, le colani. La sans-fil, on a la machine, on a tika bani belé. En tout cas, mon toit à la guitare, la soirée, j'ai tout basse, on est obligé. La musique na yo oyo salaka. Et là nini oyo yo orevaka. Au sala la musique ou non au salaté est-ce que déjà au réalisable rêve na yo na domaine na ndambe kokate pour tozola la ningi tozokanisa Yesus nini o nano ekokate nini pe o de ekoka
On arriva déjà qu'il faut même avoir musicien, mais orchestre, on peut avoir musicien à voyage. On est coca. Déjà dans un cas chabana, ok, je rappelle ma coopération, je suis 10 musiciens qui n'ont pas l'intérieur. 10 musiciens qui n'ont pas les bandes, 17 musiciens qui n'ont pas les bandes, il y a mboka msusu ba Luanda wana tuza na kachabana ok. Siko lelo na koma ngai banzonzi na mo. Bon ya orchestre, et ezaki pe msomo ba benga orchestre mais vesi maroko ako kasusu te. Mona tikali biso to ke biso moko. Tu ili makambo to ko ela Mais banzonzi na mo pesa la kana. Pe banzonzi na mona mimanga msomo na 5. Pour ce nzamba lingi pe awa donc. Toujours région de Muninga na biso za kuna. Donc il y a 7 personnes. C'est que Oyo, Tilelo, Oyo, Riva, maintenant on est Koksamate. Ouais. Les années. Il faut que ce soit Babilo quand on peut. Il faut que ce soit le pan ou la bonne musique, non, les Koksamate. Koksamate. Kosomba Palais, non, Koksamate, ni les sous. T'es moutou que la musique c'est son papa déjà. Moi, de l'homme. Ouais. Il faut que ça s'appelle Batou. Par rapport, il faut balayer la bonne musique en bien. Balayer quand on y a ndambu ya mukie donc il belé ko kisa matin mais inchallah Nzambe ata juste koka usuika wana ouais succès de ngamo na succès parce que succès on fait ça ndengini oui bi succès on ngana to loba poto so la siko na bato botala biso ngana ibiki ngana succès makazi. Oui, bien, oui. Vous avez un succès. Oui. Ok, bah, tu la biso. Un succès, en fait, émission à la rareté, où il y a un succès. Ils avaient beaucoup de ça la rétrospective par rapport à l'histoire et à Makambango. Il faut respecter le gars qui ont vécu tellement il y a Zalaka to benga ils ont un succès. Ok. Merci. Vous comprenez le succès on a loba. Moi qui ai posé le succès mususu. D'accord pas la montée. Qui moi et puis que succès on a loba. Na o yo lobi dans des montes. Ok. Et là on yo mto lobi on a succès. Bah la biso bon mon peut ba ebindeni ba juger. Ouais. Ok, nous avançons avec vous, Basilico, je crois. Des titres sera disponible cette année, dans le mois de mars. Ouais. Donc, va s'abonner. YouTube est alite. Et ça déjà, donc Basilico, moi, Nzambe. Basilico, moi, Nzambe. Ah, ok. Tellement, ils ont eu l'orakala. Parce que madame peut, ouais, actuelle, au monde n'a pas le bité. Tellement, on a une place, on a Basilico. Ils ont comme mère, on a la côte, ça comme on a déjà changé. Il va changer dans mon pays. Ah, et ça peut l'ôter. La mère a changé. Oui, il a fait ça et l'ôter. Un mauvais souvenir, Nini, on a ok jazz. À part notre côté, un mauvais souvenir, tu m'as ça un mauvais souvenir. Il y aura une question qui viendra après. Un mauvais souvenir, c'est qui trop parce que on a bana ok, on a bondi sangato. Surtout dans votre bureau. Moi, je vais répéter les autres voyages lobby. Moi, je vais un problème au voyage, je vais mon article. Déjà, je vais mauvais souvenir. Trois ça, je vais me dire que je vais mbongo. Bagome biso mbongo. Mais tu es collé kaka. Moi, je vais être leader tout le bureau. Bango tout. Ok. La bureau, la pompe bureau, ça la bango ta likolo ti. Ouais. Ça fait le tout maintenant, il y a un avec bala. Aza mutu aza mela bala aza mela bala comme la musupe bona bina bacha biso mbongo musuma bina ba kapili okese mbongo mais avant dit total bina bimo mkolo okese bité là on a ba kapisi ça ya nini té isa okese da futindi nyongo nanga pour ne pas avoir mo Moïse a pesa $20,000 Moïse Katumbi Moïse Kakoto taka likasi to taka bakolo ici to yozo ngatoki Lubumbashi parce que match mon coupe moi zabeta makolo so imazimbe mutu fa beta et mazimba je coupe wana batu ba créer les biso concert to beta kuna to biti ndule wana ya to silisi Moïse Benda et donc en tout cas merci beaucoup pour qui plus que pour la continent ngate mais faut tikalawa 4 jours na vraiment quelque chose sala solo na bino ba biso ana vie obitane comme dit c'est quand il a été koyi kuna ali bubeti ndule sisi akabena na vile papesi mutu na mutu
ce qui wenge que kuna pesi mutu ya pesa mutu na mutu c'est comme la tourne na biso expliquer bon ayebeka ke bovia kosala makambo bongo te abia tourne na bango malgré ba kite na benga bino le 30 juin lokola benga wa orchestre na ba défilé le 30 juin bokoya bozela bokoya mais bozana quelque chose à peu près 20 000 ndeno ba ki 20 millions te kina mais ngata ki prend droit ba père wana ti est-ce donc ils ont bon alors to coach bi azimbongo est-ce pas ba mi matenga na mi mango to kabula na Kinshasa to ba na Kinshasa la répétition te bi ki to kabula la mardi c'est que ma grande souni leader bi na mana parler à tali biso bo mana pa na ngai oh ba Ada musicien, ça qui musicien vie. Beaucoup mal pas on a. Au moins ça va bien parce que yo les gars va place belle. Tant que le bazar qui musicien tout ce que ba comprendre était le banani. Omoni ba oba ba vesima baza bato baza. Vesima. Wana to le bato beta na sola vesima. Quand on casse ça qui a été. On casse ça ba 4 présidents. Makoso, Ndombe yemoko vesima na Joski. Bon, obisa tozalaki naye donc évidemment makambo tozala organiser faut beta Barcelone ataka mutu que ça so bango baza batu mo so bando ba mabena na télévision Congo ndeko ina mais ah ils attendent la Congo et c'est moti donc il faut tous séparer là c'est à part on a les sous je crois il y a une question à éviter c'est à vérifier tellement ils là présent est-ce que c'est vrai un jour comme Soubo répéter boé ba benga vie ba c'est non bon ça parler première dame mère Nabiso Olive Lembazoya tout ça beau ba bio faire bimara bio te non qui tout bien te boka ta répétition bozonga zara solo yo relater non les solo alors ba tout bien te ça qui me là qui toujours répéter ba planifier en gros c'est-à-dire ça yo ta likolo ya te ke mo mère avant nga nda parce que ça be la programme ils là déjà ba autre temps bino ba mission boye ba été tu be été que mère oya la parler tout en trois tu ba quitté tu nous avons répété via le chef ndeni en tout cas beaucoup de nos répétitions beaucoup de nos répétitions dans la réunion en famille on a makamalo bana biso dans la réunion en famille donc beaucoup zonga na bino tout à la place que nous avons répété tu répéter dans la garage voilà mon il peni beta tout c'est pelite souvent ma père va c'est peni tika bana tiki so bisi na récréation madame a été tant to zongi là to kenda bi ba parler mbala makote ouais misika bazongi ouais misusu to suki na ba point parce que terrasse ali au van tout le monde a 16h avenue Bakangi si ba tout ba kenaki banani batika la mission na entre la kata pa yo sala raona na kata pa mise mo tatika te na lo ba aux environs na ba terrasse wana so to na coin au côté sundeni ko expliquer d'accord na bien bana moura Bakangi déjà donc mère azoya ozonga so ozaki na kati ngengeti te ngana lo batambo bimi na bino bo sepeli ke répétition katana to kati lo avant donc via apemi parce que après boyo mona après tout mon maman Oliva te bomoni non éclairer Bakangi venir comme est-ce que vous comprenez gars idée ko douter tant ka réseau kota boy tu yo comprendre au commence wana akita wana ça la maman a plaisir elle avait pendant 5 tabac ça kabadi 50 kaza ya bière ah na il moins pas colosse on est raté pas colosse de les ala déjà via CP là qui ma petite sœur n'est pas là qu'elle va se faire. Peut-être ça va biloko bino beaucoup cité. Toko tande. C'est ça que déjà libanda. Botel maka libanda bo monika to. Ya cha six pa ki puis ça jour en tout ça obeta pe na yolo jeudi. Tout ça obeta na yolo. Tant to vidé quand on fait la biso. Puis la biso 3 cases bière, d'ailleurs baka 3 cases bière na $100. To ka boliti. $100 combien de personnes? Mais toi, il y a attends, tu as n'habitué tout ça comme pas 27. À Kabeli Bisoti. Ok. Ah bon. Il s'appelle l'autre. Ah, leader. Ah, Kabeli Bisoti, Kaboli Kara autre aussi. À part Wana, s'il faut dire de Wana Zaba, la souvenir au Eleka, est-ce que bah souvenir il y a malam pour na yona au jazz. En tout cas, souvenir il y a malam na au jazz. D'abord, on est na bête la vie wana. Il m'a dit ça moi. Level. Voilà. Déjà au bête la bango ils ont takate. La vanda la bango na bête le vêtement au moins 4 albums c'est 3. Sauf que me sous c'est bima na ngote na nenga kufiwe.
na producteur ndenge alobaka producteur avec angolais le bloc en tu là banjembo ape toi on a parlé c'est tout bandela on s'est dit njembo ni moko comme ça 3 chansons puis ça la moulai le to mobete banjembo ba 3 minutes siko banjembo on va faire la commande njembo 16 minutes to garda ka archive tout ça là mais bon archive wana s'il faut parler aussi na archive wana bo pesa yango leader te pourquoi tout ça là on est dans orchestre tout ça ngata na direction artistique ça dit njembo moi disque dire utika la tout ça mi balena vie na mayala il pas kozala na disque pour ba kolo njembo si ba pesa la njembo mbongo parce que tika la njembo ibima te mais faut remettre en leader manda chante faut beau pesa leader manda chante za leader na biso te il fallait dans des chantiers où il coule maman mandizonga kaka chaque façon l'équipe d'émission c'est quasi parce que ekozonga atendeni parce que ibino botikala na banzembo mutu batike l'orchestre yewana yenda azana komikitisa aya osuluka biso yeba ngana komikitisa tazamana wengeti siko wana pesa ba mauvais souvenir te parce que vous avez belé neti ozala ki chef ngana loba ke soki ngana zalaka benga pesa yete nazalaka te nazalaka na ngona na ba master d'abord orchestre côté de baisse parce que tant on a que na ngona na na soliste orchestre ni ko robita sous-souté na soliste na clavieriste donc orchestre ni zo ki na baisse siko wani o déstabiliser orchestre tonde izaka copie ya kiti copie yake pas le tumba to yake pas na copie yake pas na ngai les embali bosotela kindi na mouvement nakindaka mwana nazala kata bana oke meba yeba zwinga natala zo solo mimi mais on informera le tumba ça liboso na ko informer nazala se copie bongo na ebisaki mo mapela ke voyage na zongi bina na kateli 10% msuma pourcentage mo ya mona kolala ola muka mais ça rien na ba pesa pesa ti wapi donc baso yena kinga moko yana zo ba longolinga ba sispandenga donc izaki check spipena mais via ça au moins tu vas dans OK jazz makamonga na ça la via dans ça on peut na OK jazz il faut copier car oui ça on va ndenge ga na tire car na copier la ça on a côté avec copier tel père tel fils voilà on est les premiers disques na ngai tel père tel fils et le dit trop makambo ya dans ça la kaka ya wana ça po ba fait beneza ya subaza na voix je ne pas qui no ba ko kindi puto na sala on peut na kacha bana okipita na sala album wana mkosa yoka njembo anizo beta vandi abenga siba mise na beti trompette wana la trompette zo banga ngaite bazobanga bango bazobanga so opa ngako ndima kaka ba suspendre mais so reste na sala disque liboso la ngambo mna beta ba center ngape mna sala programme ngambo na beta ba guitare na tout na studio na ngai moko donc talibanda tsaketi mais mo pas comment ça so ka ba mise en tout cas na ba musicien to moni mwana ndenge musala zo sala le musicien ni azali pour bosser la bouifo sko ba ko pas mais pe ngo emozo vuke biso emozo tinda biso na la sala bin album t'encourageant les a nani ya Montana ta basala album ni moko ya bébé Boutu je crois asala moi partie moko ya Obeniti ta ba yimba ko bi vip na bantu ba musicien boy na sala ba musicien te comment bana ya ba pesa mususu bazo yimba njembo na ngai bino moko bana nanga muto ko kosala album azatre c'est que va faire mais ce qu'on fait alors on a boule qui to kokate pour ko futa studio ba nsko ngala za na studio jusqu'au l'accès capacité la banda le beton na 9 chansons et puis kinda be poto ani mili poto kinda be na tina na sasemba yela nga ba CD na ngali ba sali fax na rempli formalité disque bima non carré ou lia pe katoko bien ça lia on a mbo tout na dépenser on a lia au moins 10% qui n'était pas et qui n'était la salle là elle lumière va tout ça les longines donc anjete photo ningisi makasi ko ya tolia sozo ningisa tolia te mais na misu na yo musicalement nengo zo monela gérance na administration na chant ya OK Jazz netikala pour na yo faiza côté ni d'abord OK Jazz ezali ya imongo ya mwana franco oya biso za bana OK tant que tu sais bana OK Jazz ezalaki te on comprend tant que tu bana OK Jazz ezalaki te tant que tu obeta ba hommage à Franco nde ba premier ministre social ça mbongo za obi matin matro ba boulé ba geli so imongo ba bisi ondeni bino zo ko ekidi ba bisi makali aka ba mbongo na bino il faut tout ça OK Jazz ba ki ba ti ba mesa vers kiss ba zindambo ya bana OK nde ba zonga OK Jazz on mona kaya ezana inde 3
en tout cas le mouvement biso ngana biki mouvement et panjana na chance ezali to zela au moins vie makoso soka ye même sous ba doyen na ba ancêtre ko zonga zo lelo mutu na mutu za mouvement na ye ngana za mouvement nga OK base parce na l'amour qui donc na obeta concert pour ba to ba ye bina tshongo ba na OK reprenez maman tu que man na chante à porter au place akoka makambo ala te biso to ba ya ndwa ya yebi makambo na zolo ba o sikoyo lisu na yo ntango omona parce que yene moto atikala na gérance ya orchestre ndenge ozomona na orchestre ezokende orchestre nini nayebi kotuze nde babetaka te natala bango jour mosusu na nini na télévision njembo moko ibandi ti so bakoka oyemba yango te grand chanteur ça ko oyemba te baka chanteur bani tozalaka nde bafanatique na ye na vocal na ye moko wana wenda kenda uzolaka yango akosala mosusu te akoka osala yango te na biso Basiliko vocal na ye moko akosala yango mosusu te bazokola ti yo pozala no da fanatique na ye avant te toyebaka eka mpona vocal wana bo apart nje vocal wanga na biso na njembo et puis nayebaki mpa aza mpe koya na orchestre na biso soki aye na ye mosusu mpe oya abengi mpe mosusu amatama podium tomatisi mpe podium soki aya mpe vi ayebisaka nde motu wana oleka lelo ti oka mpa leki mpe toyembisi ye njembo alufulaka ye azayembaka alufulaka oyebi lufulaka nakomi kochange motema parce que eloko nini nono esalaki vie à réfléchir ke batikela man d'orchestre vie na biso réfléchir bon eza bato nde balobisa ye maloba wana et puis biloko mosusu tolobaka na batélévision bien baémission boye mais na libanda makambo mosusu vi aloba vi asepelaka na mote d'abord asazwaki décision moko bato bayepesa position wana naloba ngo maître fois na nini eza vi na biso Patrick Mangasa na Willy Tafar bavie baza na poto lelo Patrick Mangasa azali président bana oki asala badone na babana oki mais biso banaka bana oki nasali moins 16 ans na vie nsima namona nanga don avi wana te oyo navandi boyelinga Patrick Mangasa kota lelo studio namona yango te batika baprinte nini na bato akala okompane babiso toyebi bango batiaka ye na erreur wana mana azala na biso parce que azalaki petit avi sibro makambo ya miziki te ya makambo mosusu manda ntango azalaki koya mpo abino azalaki mpe oya na intérêt bazalaki na intérêt po biso ozobeta baplaire makasi il faut ya oyembi bamoni yo ozwi l'art teke nde batikeli orchestre azozwa la rebele azwa l'art te mpo bavie bato nyonso bazakolinga mpe biso basepela makambo wana te ayebi mpe balingaki te bato balingaki mingi nayebiki eza bato ya njili epuis bana oke wana nde omona wana bamisia tu bazala bamisia ya njili tongo olobaki bana oke oyo Lutumba Simaro atikeli mpe ya sonam eza extension ya njili bamisia njili kambi bazana neti banani nayebaka moko ya Jamaïque tina wana ni donc c'est que tochango ke yango bana oke wana eza ya njili eza ya yolo te eza ya boye mona babeta na yolo bana oke na biso tobeta toujours répéter na yolo et pas moi ça vie Simaro mama Jeanne toujours répéter makambo nyonso tu wana siko so siège ya bana oke bozali mosusu na yolo to na lingwala po place palele ezalaka mpe bana oke koma na njili ngelo edestabiliser esprit ya bana oke to ndenge toyeba mokolovi makosa oya mouvement tokokipa yango ovi makosa alobaka te à distance rien vi alobaka na ye mais koya sur place eza makambo mosusu ebota deya biso ebele tozala ba ok base tozala ba odemba tozala bana ok international mais tobeta nde musique yana bana ok ya original oyo ye moko Lutumba tika aujourd'hui vous êtes fiers de ça oui ou non te oyo atika te oyo atika yango apesa manda mais bana ok original ezali ya vie makoso mpo motu tozali envie ye wana moto aza envie ye wana jusqu'à kufa vesimaka kufa ndomba kufa makoso moto atikali epa collègue no aleka na bapapie nango eza mpena stati mobimbato aloba biso mosusu tolielaka yango mpo alobaka te mokolo akozala te moto na moto azwa par nde aza njoku ti moto akata par na ye donc toliela yango siko mpona yo s'il faut dire un délai mana chante délai nekozala délai se kokala ngo atingami ka nde bato nyonso batingama yotala baémission asala baémission mosusu awa na Congo esengwa batunaka ye bakestion wana question ezali ka mpona 2 ans lelo sur 2 ans tokomi na combien des années amoni koseki
Victor Matoine Massalanga na Italie des Varese. Il y a Théo Zambrota, je te salue affectueusement. C'est que man la chante à Néatikana. Atikate, a foxé kaka bundati. Ya place azolela ti. Allez la peu bien. Allez la kana. Tout à fait c'est que cop mon mikolo yo. Et la mère mo ba yemba na wenge. Nani na Kolo Bidje, nche mo ba Kolo Bidje. Le maire ango alingaki asangisa banse a wenge. C'est ça tout na numéro amanda. Kope yake kope libiso mais tout ça peut mutema mabete. Tout ça na maire ango pe tout indile numéro amanda. Abengi pe manda. Tout ça c'est la retour à Bercy boko. Tout ça il y a JB déjà donc JB kutanga yoka ki bongo maire ango pasala trop na bango. JB ba maman la roya ko beta na sans problème. On dit tout le babouilé, le babeta lobby. Ok. Parce que na manda, na bino, banana ni aela mninga bakop. Ah. Parce que da benga bino ndeni ana kop mo boye, bo sa na bino. Kop mo ndena, na eba kasa benga ngambala moko wala tango babia za, babia chokoro azala to saki kai na babia. On a kala. Kala wala na benga biso kaka Allo, je tundeni. Boko telanga boye ko to côté ka beta na capella. Faut se beta njema mufumati. To yona na tika guitare na ni atelier petit. Asolo anende bien. Asolo bien, mabunga rabe bien. Oh ba. Asolo bien, bunga bien. Est-ce que affaire au Pelelo est créé la toile d'actualité, 25 000 mon salir peu personnalité na invité au monde ondé. Bilo mona magamba sika biso mona okala. Siko ngala zo ba chance mo mo bala wana ndi ba 25000 ndenge bungi pinda bali yango. Wala kuto amukie. Konga na mona pinda ba mbongi kotaka omondi to sala kana bon loka visi ma sa kufie. Ya to mo raté makam susu. Vite en za envie. Isa chaque Congo. Isa chaque Congo izali manda chante izali lambi kuta moni lambi kutu to azala makamba ngote ba ba sai lokola moni ba ta régie des eaux ko tsona na terrain ba ngo faut que bita o artiste mo akufi par exemple o madilo akufi so ba to ba kinda kala ni na ba terrain et pas ministre ya culture to kufeli donc tala biso boyeboye ba délégué biso ministre a dit bonne note bon ça va en répondre bien tantôt vendredi tant ba longola ba pas général ba longola ba to azala ba top o bazape na moi G tout le monde a fait tchatombala to kufeli donc c'est autant bon et bimaka wana et ko fa même pas qui n'est pas ministre de la défense bon ça va ba artiste ba kufeli kingani dirka libérer ba moi 5000 côté ko bazaki 3000 côté ko bazaki boy mbongo peni yaka itako yana isangi wana ba sangi sango et beta même so mo ba $140 000 so na 140 wana ba longola siko batali bon artiste on a fait occuper sa moi c'est tantôt 20 parce que ça mbongo wana neti marambo lo bomono déjà neti pas artiste ni ou akufi ke ba 5 pour 100 000 bon na lo bien ngala mona ba makambo na zanga na silisilo OK vas-y c'est ba ngala ye ba kanisi na matanga nani et salama ya mbala moko te ebele ngala lo bika moko ya emenea voilà donc emenea ba cotiser 100 000 plus de 100 000 oyo biso to mona oyo ngana yebi bazwa mbongo bazwi et puis bazali ko landela mama mbongo zaki c'est-à-dire oh l'état pesaka ya l'état qui n'a officiel boy mais ya sebi makali susu ya sebi makaso ke bimi bongo bakaboli bakela otikela msu famille mo we batikela msu 20 batikela 120 so ba 120 ndo bokode bakabola wa chaîne babanda il faut ça la mutaki mvuka eza bato boza bazala basala ya click na bango babanda okabula bina mala ibagi uta bina dikolo msu o yazwi papa mbatu et ça dépend de leur âge version jalo bombinga ko taka ba makambo la te po ye ba ka ya musika bato bazalaka shosho bazali na yebi nde bazako ya kozwango ba papa wemba ba bon mère tchala pe la moda était pas azalema ba papa wemba ba maman mbili abel bato ka ba tout maman mbili abel le trop et bandi le lotin ba banda ko kala ba redi do bazalaka kaka bazalaka na makambo et puis tala comme ça no beta matanga ya question ya tabule to beta matanga ya artiste tabule mais mbongo ebimi to sombi be uniforme donc autre là il a payé mkoloana on comprend mbongo ebima ka busakana te
mais kope bandani chaque Congo artiste danger so vient attendre le vient attendre la neti bino mo bozu mbongo na bino ko boteka ah vient ça mokolo pesa la kilo de mokolo ba pesa ka mbongo la jour ba signaler vie l'autre genre tantôt 10 000 pas kingani wala ba fi ba monani ba tie poids mbongo la bima bina ntu likolo ba linga kuna kama ya 25 000 za mukiti mais ce qu'on est bimisé on doit faire ça te ba boka bula la balabala ba kabola la victoire ba beli na vient sur 1000 to la ndakandi ba so mambili à 1000 manda chante 1000 quand tu me bien elle bouille à 500 il y a quand même émission dès que fait bazong ça fait 500 bon il est le ça makam il y a beaucoup de mina pour sa courage tout ça par artiste mais faut professionnalisme et puis aussi et puis il faut moi mentalement là tout le monde a ba JB c'est mta kufeli JB a kapende moi tantôt mto akufeli enveloppe natiki et non que c'est la ratobe ta place là-bas pour y avoir ba transport to riba nanje mamoui transport suka ndé on a vu artiste collègue makamba ngonya so tout biso tout là-bas comme ndaka likolo no ba ve vers qui ba makamba il va tour à tour il pour liaki to ya yo pe ba ba liaka mais solution belle était fa pe sa bilo ka bongote ba ki na famille ba tinda bilo ko exactement à la proposition no ngona si ko ouais il était fa a pe sa pas mutu temps pour so besoin maboko bouiller et puis mutu pas les karaté surtout na ba conduire ba autorité en mboka pour beaucoup makaka o mutakufi alibondo le kana ona na fanda koto nini leti mikolo Eric Mandala zo mona pas si côté na personne sociémat tala nde ba artiste bazokota alinga komona ndako mutu batika la chaka Congo cop nae asali ali la rabongo era ba famille musu ba komona ministère te ba ko obeta boité so ça dia musala bien na mboka tamba osengela chaka ya kanae apesi famille na mboka bino nde bokanisi est souhaité que yo peut perdre des jours où yo sala to linga artiste en danger et sengelo mbongo to fo mutu mususu bon ba senga mbobe dépendre pela musala usale ya OK opan mususu boza la possibilité ko famille suba linga rabete o tika makafinde ko sa kofi ici bon ba linga les devant bozo gati eti mwazo pota la mbongo ala kana ikome ko banjembo ngala sala bino makambo na sala na mboko ça bon yo ka voter la émission ça va merci ko yo batumsu ba lo ba ka ndeza la radio trottoir batebele ba proposer ba to neti ba JB ba to neti ba fali pour ba to neti ba faire ba to ba kipa maman te pourquoi boko cha neti JB bo tient en tête que mutu kinga na kufi mbongo neti e pesa na gouvernement ba otiki la lo ba pesi JB gérer makambo na nyonso mweke mutambo alukate asala sonde ba potaye buzoba yango mona ba yo ba fira na ti ba boka makambo po ba boya ka nyoko ta salite yana ba boya ko ta salite yana ba boya ba fali na tumona ba boya mais ba on ba ko tinda ndeko tsa sona écoute alors que bino ba to bolingi ka bo zala wana kaka c'est dans une ligne mort du saut. OK. Merci beaucoup Basilico, on est à la fin de cette émission. Je veux rappeler à tout le monde que il y aura des titres qui seront disponibles au mois de mars au Basila Basilico dans la peau de notre Toboyoka a capé la paix moins exclusivité to va nene tout un bateau tout beta gratuit. T'as sur le bio yembi au monde na yembi nzimbo ana ya Rachel Futa kasi to yo kadima Rachel Futa no yembi yo rempero verse mundo aola versi la si porque tu oro verasi e mukoko amoplo munzo votu ondo teze mundo. Voilà. Quelques salutations na bato basute. On ezana espagnol kaka. Voilà. Voilà. Ndenge na yembi boy na yebiki Doris Massamba les mukuse de Genève CPD. Donc je suis dans la Doris Massamba. Ouais, Doris Massamba. Ok, c'est un plaisir. Merci d'avoir accepté notre invitation. Bon vent à yo, tous les raka titre Bima. Et puis, je crois que ce sera quelque chose de très bien. Là-bas, merci, nous avons la Doris Massamba, mais on a Kishasa Awa. Bandina, on a Yomoko. Merci beaucoup. Donc, merci beaucoup na Congo et Sengo. Merci na les boss Guilé Fipa. Na boss sanité moto na Nzambe na Clovis Fimpa. Donc, mon compte est en bon état. Il a tama pambate. Donc, bambote no angwana. Donc, rien à d'abord à suba touté. Et normalement, boka batwa c'est ba sololi, parce que c'est d'abord il y est bondo. Il y est bondo donc
grand chantier Zamboko la sasa na pesi mbote directeur Yannick Bongo na pesi na Ridi Nguli Kibongi moi sa pembe à Given la local 54 voilà Litungu la Goma Ngoli Litungu la Goma ah ça va na suki na bon merci beaucoup abonnez-vous Litungu la Goma abonnez-vous massivement suki na bon merci beaucoup Litungu la Goma